Mbotena tata, mbotena mama, mbotena edenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika nzambe apambola yo apambola pengai. Emission ndinga mbote 1 oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino, leki na bino, papi mavuzi na France na Paris. Ndeko na ngai, nzambe apambola bino ozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie pe na Europe. Kumu masanzoli topesa na yawe oyo akena likolo pe na sende kona ngai. Ngai na bino tukokabola mwa eteni ya vexe oyo. Kona kolendi sabiso nde kona ngai ezali na pisome 150. Vexe 6 kuna balobi boye. Tika ete nyonso oyo ezali na pema ekumisa yawe. Bokumisa yawe. Ndeko na ngai, mutu nyonso oyo azali na pema esengeli akumisa yawe. Okumisa yawe tango nyonso ndeko na ngai po te ye nde abongi na nkembo, abongi na masanzoli. Boni tozalaki na bango papa mama, bazali susu na bomoi te, kasi ngai na yo nzambe azali kopesa biso susu tango ndeko na ngai, tokopesa nzambe oyo nini ndeko na ngai. Tala ndenge tozomona mokili ezali kokende, ba maladi ya ndenge na ndenge, ba COVID, bato kokufa, kasi yawe na ngola atiki biso te ndeko na ngai, abundeli biso papanda maladi oyo bandi kotungisa bana na nzambe. Lelo oyo ngai na yo toza na bomoi, yo mokosala nanu kaliki nombre de personnes boni oyo oyoki bakufi na mokili oyo nzambe ndeko na ngai. Na yango papa mama, tango nyonso tokumisa nzambe oyo na baloyembo. Yembela nzambe oyo, betela nzambe oyo maboko. Ndeko na ngai tosala lufundu te, nzoto oyo ezali pamba, ezali mabele. Tosala nano devoir ya nzambe ndenge azali kosenga biso ndeko na ngai. Tutambula na kobanga nzambe oyo, tokumisa ye na biloko na biso nyonso ndeko na ngai. Papa mama, tango na mokina tongo zala rekonesa na nzambe oyo. Olingi olala ndeko na ngai zala rekonesa na nzambe oyo. Na moyi ndeko na ngai ozali kotambula, olingi kolia, zala rekonesa na nzambe oyo. Kumisa nzambe oyo, yembela ye, ezali le roi de roi. Ndeko na ngai, soki nzambe oyo te ngai na yo tukuza na bomoi te, boyi te esengeli oyeba pema oyo ngai na yo toza na yango, ezali na mokolo nango ndeko na ngai. Soki lelo oyo a deside a retire pema wana ndeko na ngai, lofundu oyo tosalaka na mokili oyo tokosala yango susu te. Ngai na yo tokokweya lokola saki oyo eza na eloko na kati te ndeko na ngai. Papa mama, nini ezali kotungisa yo? Eloko nini oyo ezali kosala yo pasi na bomoi na yo to na kati na libota na yo? Papa mama, Yesu Masiya aza na posa na yo. Tokumisa nzambe oyo tango nyonso ndenge pisome eza koloba na biso na ntongo ya lelo oyo. Okumisa nzambe oyo, mutu nyonso oyo oza na pema esengeli okumisa nzambe. Papa mama, na ba problem nyonso oyo yo na ngai toza nango, soki tokoyembela nzambe oyo, soki tokokumisa ye, soki tokosanzola ye, leko na ngai kaka na loyembo solution na biso ezali kozwama. Papa mama, nayebi esika yo ozali te, likambo nini oyo ezali kotungisa bomoi na yo? Nzambe aza na bomoi, nzambe akosalela yo ya minene pe akosalela ngai minene ndeko na ngai, kokweyisa kondima na yo te. Lokola ozoyeba eloko eliki motuya kati na yo, ezali pema ndeko na ngai kobanga te. Biloko nyonso ya mokili oyo ezali nango pamba, nyonso tozali komona ndeko na ngai, me oyo eza motuya na nyonso ezali pema oyo yoza nango papa mama. Mpona nini soki nzambe deside a retire pema oyo yoza nango ndeko na ngai, okoningana lisusu te? Na yango tango nyonso tozala rekonesa na nzambe oyo, ezali nzambe ya nanguya, ye nde abikisaka ba maladi ndeko na ngai. Tokumisa nzambe oyo, tosanzola ye na biloko na biso nyonso, abongi na lokumu. Ndeko na ngai, yo moko mituna yo oyo nzambe atomboli, tala esika nzambe oyo azwelaki yo ndeko na ngai, na bapasi akambo na ndenge na ndenge
kasi nzambe oya tika kiyote. Papa mama, zala na elikia na nzambe oyo. Kumisa nzambe oyo tango nyoso. Na oyo nyosa sale liyo. Apesi yo pema na bomo ya. Asali sibana na yo. Bana bazali kotanga na kimia. Nde konangai. Kumisa nzambe oyo. Kendaka kosambela nde konangai. Kosala lufundu tende konangai. Boni boni tozala kina bango papa mama. Lelo oyo bazali susute. Kasinga ina yo. Nzamba pesi biso susu bomoi. Nde konangai tango zali kobima loba mwali lobo pona nzambe oyo. Iyembela pona nzambe oyo. Bondela. Tonda ye. Azali nzambe na nguya. Azali nzambe na elonga. Nde konangai liloba na nzambe. Eleki nyoso. Ye moko Yesu Masia azali liloba. Na tongo ya lelo oyo piso maza kobondela yo azali koloba na yo. Mtu nyoso oyo zana pema. Esengile okumisa yawe. Nde konangai tokumisa nzambe oyo tosala lufundu te. Mkolo na ye wana suwe koki. Mkolo ya lomingo. Tosala karekonesia kwenye kumisa kanzambe oyo. Tango nyoso zana ndaku na yo. To yembela kanzambe oyo. Tango nyoso zaliko bima to kumisa kanzambe oyo. Po soki ye tende konangai. Soki zaleka kabato mukili oyo. Mbelengai na yo toza sunabomo ite. Soki bango mutu basimba kiba pema na biso. Nandenge ba finga kabiso. Nandenge ba chula kabiso. Nde konangai. Mbele si oyo ka pesa pema nangai. Pesa ngo. Mbelengai na yo to suki wapi. Mi papa mama zala rekonesana nzambe. Tango kaka yo zaliko yembela nzambe oyo. Ozaliko kumise na balo nzembo. Nde konanga na zoloba na yo. Probleme nyoso oyo zanango uzuzwa solution na kombo na Yesu Masia. Yesu Masia atika kamutu tende konangai. Yo tambula kaka elongo na nzambe oyo. Kumisa nzambe oyo tango nyoso. Zala na komi kitisa. Yo tumbula nzambe oyo. Ye amonana, yo bomba mande konangai. Ye azala liboso na yo nde konangai. Likambo nyoso oyo zana ngoposa nde konangai solution ezali. Poete ya nzambe eumela ka seko na seko. Kasi ya bato mukili ezali na ngopona tango ya mukie nde konangai. Nde konangai tukumisa nzambe. Tala yo moko esikani ni nzambe azuela yo papa mama. Na bapasi oyo yo mona. Na bamikakatano. Bisika yo leka na vina yo nde konangai. Lelo oyo témoignage nino kopesa na baninga. Zala rekonesa na nzambe oyo. Soki lelo oyo ozui voyage omati avion. Ezali grasi na nzambe. Ezali ngolu. Soki lelo oyo nde konangai oboti bana. Ezali ngolu. Boni baza koluka bana. Soki lelo oyo ozui libala. Ezali ngolu. Soki lelo oyo osombi mituka ezali ngolu na nzambe. Osombi bandako ezali ngolu. Nde konangai tukumisa nzambe oyo. Tozala rekonesa na nzambe oyo. Azali na bomo. Papa mama na yebi esika uzalite. Yo uzomi na Afrika, na Ameriki, na Azi, na Oceani, pe na Europe. Na tongu ya lelo nazali kwa asire yo. Likambo nyoso oyo zo tungisa bomo ina yo. Yo zala kaka rekonesa na nzambe oyo kumisa ye. Yembela ye nde konangai. Bisika nyoso oyo zaki ya kokangama ekufungwama na kombo na Yesu. Nde konangai nzamba lingi yo mingi. Nzambe kotika yo te. Kelkisoba probleme nini oyo zali koleka nango. Bangusa mai na misu nde konangai. Longola basusi. Yembela nzambe oyo zala na esengo. Ba angelu ya lola bakokita. Koyemba na yo elongo. Kumona bikamusi ya Yesu Masia. Tika batuba chola yo, tika batuba finga yo papa mama. Zala na elikia na nzambe oyo. Kaka ndengo ubana koyembe la ye papa mama. Nazolo bana yo solution na bomo ina yo. Solution na libota na yo. Solution na bandeko na yo. Likambo nyoso oyo zana ngoposa ndeko na ngai. Bele la Yesu Masia. Azali na bomo yi. Akotika yo mokolo mokote papa mama. Yo na ngai tobonde la nzambe oyo.
ndekuna ngai kutala batu baza pembe na yote po mutu mususu po kumisa nzambe azali koyoka soni azotala batu obasa pembe na ye keba kochola ye keba kofinga ye ndekuna ngai eza na lolenge nyu ya mingi kukumisa nzambe oyo eza na lolenge mingi tukui kutumbula nzambe oyo tukui koneto la ye papa mama kutala mutu ke mutu na mutu miwela kubatu ya mukili bako kritike bako finga bako chola kutu ye bako yembe la nzambe batu msuwa koloba na yo ya kuzwa mwa singa oyo ndeko nangai bako senga yo batu ozana batu ya kopesa ke oro nzambe oyo yo ozana ye liboso na yo ndeko nangai aliki nyoso yenda kela kimukili oyo papa mama na yebi esika uzalite yo mwana kelasi esika nyoso uzali bonde la nzambe akusala makambu ya minene na bomo inayo kaka yembela ye ndeko nangai kumisa nzambe oyo Psaume 150 verset 6 que tout ce qui respire loue l'éternel loue l'éternel de konanga itangoza na pema ya bomoi oye leki nyoso leki na motuya pema eleki diama pema eleki wolo de konanga ikumisa nzambe oyo kosala fierté kumukolo nzamba koloba pesa pema nanga ile konanga i okuningana te okoma lokola koni ya kokauka bakubwa kayo na moto ndeko nangai boni bakufi tuzalaki na bango na ane 2021 tubandai koseka tubandai komela tubandai kolia ndeko nangai luka bango susu na mokili oyo okomona bango susu te benga baninga na bango tuna eske kiketela zali ko ibiso akufa kasi yo nangai tango nzamba pesi biso susu pema oyo tuzala reconnaissant soki zalaki facture ya régie des eaux soki zalaki facture ya courant mbele bato mokili si baiko senga mbongo tufuta ba facture mais nzamba pesi biso pema oyo na ofele ndeko nangai ezolobela yo eloko te tokumisa nzambe oyo ndeko nangai nzoto oyo ezali mabele tango na bomoi eleki na motuya papa mama naye kobondela yo na ntongo ya lelo oyo nzamba apambola yo apambola mpe ngai na nyonso oyo toyoki tokumisa nzambe oyo na ngonga nyonso na biloko na biso nyonso tozala rekonesa na nzambe oyo toyembela ye tobetela ye maboko milolo po te ye abongi na lokumu tel que soit problème oyo eza kokanga bomoi na yo ndeko nangai nzambe azopesa solution oyo eza impossible na miso na bato na nzambe eza possible nzambe ayebi etape nini oyo ozali koleka na yango lelo oyo atindi ngai nayebisa yo mama tata esika ozali yo kumisa kaka ye sanzola ye ndeko na ngai tobuge kiti ya nzambe oyo na balouange mpe adoration nazoloba na yo solution ezali ozali moto na esengo na ntongo ya lelo oyo mpona oyoki maloba oyo peut-être diable alingaki te maloba oyo ekomela yo na yango ndeko na ngai yo odio oyo ekomeli tindela bandeko ekomela bango ekoki kobikisa bango nakoprofite ndeko na ngai yo oyo oyambi na yesu masiya te na ntango oza na bomoi ndeko na ngai baeglize eza pembeni na ndako na yo okendaka te kende kolanda liloba na nzambe yamba yesu masiya babatisa yo na molimo ebabatso na mai mpe na molimo mosantu ndeko na ngai nzambe azobenga yo ndeko na ngai na ntongo ya lelo oyo kende babatisa yo yamba nzambe oyo babatisa yo ndeko na ngai okokoma moto ya sika nyonso ya kala ekoleka tokumisa nzambe oyo que tout ce qui respire loue l'éternel loue l'éternel nzambe na ngai akobatela yo nzambe alola peso bokasi abundela yo na nyonso oyo oza nango komi problème solution na ntongo ya lelo oyo na nkombo na yesu masiya apambola yo apambola mpe ngai na oyo toyoki tozala na kobanga te badekourage biso te toyembela nzambe oyo atako tobalobi otika makelele ndeko na ngai nzambe oyo akosekwisa mabanga ekokumisa ye tosanzola ye po te pema oyo apesi biso eleki motuya eleki nyonso eleki bilamba eleki nyonso ndeko na ngai nzambe apambola yo apambola mpe ngai na nyonso oyo toyoki na ntongo ya lelo oyo yo mpe yebisango na baninga na yo po te nzambe abikisa bango emission ndingambo te ezalaki ya bino molobeli papi mavuzi na france na paris soki nzambe akolinga tokomona bino ba emission mosusu baibai.